Papa, tu es ce qui va me tout dans goût. Ngou la lobi tout na ba. Bas la lobi tout na mais. Il y aura même à l'élini. Combattant d'élite, lobby Jeannette Kabila. Mon amour soit Kuba. Voilà, tu as mon cassé à mi balle. Lobby inde. Et pas à Fatih. Papa, Bazala qui est pas mbatté, Bazala qui nana. À part Nanga, ancien, oh, Tobenaka, directeur, il y a un air. Kazadi. Il y a déjà, bah, qui est là. Papa, bah, qui est là par rapport à Nine. Bah, lobby Fatih, tu es coupé, ça y est, oh, Tobengi, bah, billetté, nyonso. Nandenge, au gagnant qui élection, oh, les mains. Bah, guichet tout, oh, il y a élection. Bah, personne, mou Kwantomolo, l'homme de propre. Moi, Maï, mou Kishi. Mou Kwantomolo. Combattant, l'herbe a percé. Fatia a dit, mais yo lobby a gagné l'élection. Mais pourquoi on a la majorité? Nanga lobby na tout bela, na tout bela. Na sala nini? Nanga lobby boy. Il fallait tout na Kalev Moutom. O tout na Némi. Bango mto bona ba bilete nyo sur ba député ya ide. Combattant, to yebisi yo bileki bango bisalini. Soke ko tout bela te. Il y a déjà des psychosali là. Tu as côté na fuite information. Oh yo, Fatila Kenda qui na Brazzaville. Boye ba déjà. Oh to bengi champagne même mutu munene azala kikuna. Papa na ebiso champagne même azana mpiaka makasi. Mukolo ba kenda ko joindre aéroport la taki blouse ya vert. Asali meeting na Sainte-Thérèse blouse ya vert. Marche à uta ko sala blouse ya vert. To ebiso champagne même azana mpiaka ya makasi. Maloba ya Mukishi Etienne Tshisekedi wa Mulumba eko ki sa maté salini alobi IDPS au pouvoir makamba opposition abuo lelo tokomi komona yango le grand Mukishi oh to bengi Etienne Tshisekedi combattant soki mwana zo baliboso ya papa il fallait papa sentir témoin na boule matakate salini IDPS vivant combattant d'élite lobby tamwe mwamba ayoki si Congo soni kala muto ngo bo remplacer. Papa, tamwe mama d'abord a violé au tobengi constitution en boka. Aye ko violer na mona musala na. Aboti o tobengi na mona musala na yo tobengi boy. Aboti na ye mwana elonge kokana. Mwayo koka. Papa, o baloba usage de faux. Bakosa. Mais mwana ane elonge atamwe mwa. Usage de vrai. Usage de vrai o yo kaka. Mais usage de faux te. Vrai synthétiseur à synthé. Tant que vous avez remplacé biso. Papa Moukolo na ajo so synthé. Il fallait que vous soyez Yamaka. Combattant. Awa na zo bisabino lobby. Papa, tu sais que gatisa que sala makina kingakat. Attaque carcasse à licence moko ezate. Mais lobby. Lobby na bisayo 500 militaires. Oh, to benga ya ba onisien. Na kingakat na FARDC. Papa, na yebisi yo. Botu na Kabila, ça outu ko fêter to benga anniversaire, botala bango na mama Olive Leme, luboko na lita. To ebisaki bango bako tuna ngulu. Oyezali kama République démocratique du Congo. Papa, solo boy Congo. Kenda na ngamba Brazzaville, benga Sassou Souvé. Papa, yaza bisote, biso IDPS tolobaka ngo tozo comme prophète. Parce que totambola kan esprit ya Mukishi. Tolobaki IDPS akotika bokonti moko yesu masi akosalani. Bon ute kolanda 13 personnes o bakende komona Fati. Ba uti na ngambo FCC. Ba musu balamu ba uti na ngambo lamuka lota baluka nguluma sutuka. Ba uti ko utaka na milite bakende komona Fati. Ba lobi boy. Fati toye ko signaler toye ko senga babulote bazalaki Denis Sanga. Thomas Lokondo. Na oyo tozobenga Jacques Mamba. Ba musu so na bili César Moulayi. Combattant baye ko kutana na Fati beto balobi Fati toye ko senga bulote na moment tozo ebisayo il fallait ça la réforme ya seni tolingo changer seni o ça la nanga audit combattant pour toyebi bien na moment oyo kotika bokozité papa toyebisi yo yeba déjà bon oyo silaki na coronavirus soko tuni biso élection toyebisi kene ko tuna docteur Muyembe yeba déjà docteur Muyembe parti à lobi Fati asenye audit o tobengaka na ministère la santé plus pas aussi na docteur Muyembe papa toyebisi yo Fati na moment oyo boyeba bien ata oyibi ata batini oyo tobengi kende kosomba kantine yaka na fartire so oyo na fartire te bakosala yo inventaire ande
combattant awa nazoyebisa yo Fachi ndenge akokamba mboka oyo parce que bouti koyoka ba investisseur baye papa yo connaissez déjà moi en anglais ata o to bengi ata ne fiscal ba o aiwari dizi kerubeki ulu antiruri o betaka déjà anglais parce que de la minute oyo na yebisi o ba investisseur ba kiti na RDC papa lobby na landi département américain ba lobby boy armée oyo bango ezalaki na kati ya Allemagne balongoli yango baye nango na Belgique papa balobi centre ya formation ya armée oyo tobengi Afrique entière ekozala na République démocratique du Congo papa yo so mona Rwanda azo vivre na mbongo ya koforme ba militaire na bango na kati ya Rwanda ate bango même formation na Russie mbongo oyo ya biso ya Jekamine mbongo ya biso oyo tozobenga ya Miba oyo bando former ba militaire rwandais même na ba étudiant rwandais ba okende kotanga na Russie na minute oyo baza kotelengana banda RDC asali politique à gagnant il était papa il fallait qu'on investir na kati ya République démocratique du Congo soko boyi Congo yeba na minute oyo bino na pays na bino bokozala na mpiaka ya makasi IDPS viva combattant soutenir Fachi aza ya na biso ya liboso tobengaka ye papa ya maboko pembe yokani tobengi ye aza congolais authentique oyo tobengi de père et de mère papa Fachi azalaki na armée te à se déguiser devant Banguna, à utiliser bango politique à l'écobo les renards. Boye baki bato la mukande ba traité qui est même la République démocratique du Congo. Ba traité na ba Congo belé. Fachi azo bunda yemoko. Le lotangu bato la muka ba comprendre te Fachi alongoli ko iminu. Ake atrangé na mira makwanza. Azo ngurute ndamu ndamu. Ba yeba lobi Fachi au secours. Yaka toko travailler na elongo. To yebisi bango baza ba documiner. To bala loboko likologa ngaba. Fachi combattant beto tozoyebisa yo na minute oyo toyebisi bino na minute oyo bolandi lobi matata ponyo babengaki ye papa motema matata ponyo ndenge beta ndenge wana soki babengi yo na lise yeba deja moni parke oyo ya 4 miri soki babengi yo simbaka moto ya motema wa motema nde betaka parke wana emelaka bato bazonga mibimba te mais lobi motema ekitaki par rapport ya nini yeba deja basispandaki oyo tobengi ndenge babengaki lobi parce que lelo magistrat bajuge nyonso Fachi anomaki bazoprêter serment après so baprêter serment yeba déjà so babengi matata ponyo bazolandela likambo ya Evariste Bochab apart ya Bochab yeba déjà Albert Yuma toza na besoin ya Hippolyte Kazembere kana komatana lobona loba te oyebi parmi de juge oyo Fachi anomaki oyo ya 4 miri azali membre ya CPI déjà bolandaki Madame Bensouda bazalaki na coup de fil 4 heures du temps basololi déjà balobi fongola dossier pour na Hippolyte Kazembere kana mwana tonton mutwa combattant eloko ekamusinga na Katanga na moni Kingu akumwanza papa Kingu akumwanza alobi ete Kabila sumbeli na maboko ekolisaki ye plupart aussi abimisi baboti ya Kabila pendant 18 achango na mesa alobi aya kozongisa kombo na biso aya kozong yo somona lipasa moko abotami na Manono moko abotami na Lubumbashi bisiko ozali yebe nzoka bazalaka mwasi na moba yokani bekata maboko yokani combattant d'élite awa na koyebisa yo soki oboyi Fachi na lobi na ministre okende kosignale bana parce que na landi oyo tobengi Mutombori Kembe akiti na Kasai oriental azotonga école moderne ndenge ezalaka na lolenge ya poto alobi na époque ya Kabila abande koboya biso bainvestisseur oyo tobengi ya aéroport ya koinvestir na kati ya mboka na biso papa yo somona Mark Van Damme adéclaré mpe nazala congolais yo somona Tyson adéclaré mpe nazala congolais naya koinvestir na République démocratique du Congo nayesi bino na époque ya Fachi nayebi so okoregrete ndenge ofingaka Fachi yo moko kotubela na toilette sa biso toyeba IDPS viva yokani combattant d'élite nazoyebisa yo kaka po ete soutenir Fachi po ete promettre biso dans les bons bon uti koyolanda déclaration ya Kasongo uti kosala déclaration parce que boyebaki baconfession religieuse oyo bapesaki bango baponda membre ya seni bake kuna bake koswana bake kobunda mais Fachi yeba mema awa na moment oyo tozoloba azoluka oyo tobengi église oyo ekozala église au milieu du village mais kuna na église catholique bomoni makambo azosala po baenseigner biso oyo balobaka boboto
Bondeko Esengo mais kuna bakoboteya biso boka bakotisi esprit tribal yango toyebisi biso pape yelo kozwela biso bato oyo ande po église catholique balingi bakomisa yango église parti politique mama Maria combattant awa nayebisi yo bomonaki inde délégation ya bashole epai ya Jean-Marc Kabunda 500 000 giga baye kotubela oyo tolingi quand même réforme pe oyo tobengi asenyi mais bosignale mokonzi ya mboka alimbisa biso na ndenge tokendaki kopona osala malonda papa est-ce que biso tokolimbisa bango yango omoni kasongo asali déclaration yeba déjà église oyo ozalaka nango oyo babengaka oyo taawonda bapokolaka putulu soki eza na mikanda te efongola nango te le 15 soki efongoli tokokanga yango ande parce que yeba déjà tolingi église oyo eza na banombre nyonso eza mikanda nyonso ya l'état mpo ete bafongola parce que banda bayesa biso Jésus Christ viendra bientôt tozela mpe tolemba il de paix c'est vivant mpo na lelo abuo merci eyokani merci beaucoup. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview, prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus, Dr Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandoubola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.